mbote balingami kati na nkolo Yesu Masiya nazali na esengo mingi ya kokutana bino susu na pokwa na lelo topesi nkolo Yesu Masiya merci oyo abatelaki biso semaine mombamba leli tokutanaki lelo lisusu lendi semaine ekoki nga oyo ngoke ekoki oyo ngai na bino tokutanaka mpona kopartage oyo ezali liloba na Nzambe ngoke ekoki mpona ntango ekoki oyo ngai na bino tokutanaka mpona kosolola masolo ya malamu masolo epesaka esengo masolo epesaka kimia ngoke ekoki ndeko na ngai napesi bino mbote Yesu Masiya aza malamu na bomoi na biso Yesu Masiya alingi biso mingi aza malamu mingi aza malamu ndeko na ngai Yesu alingi biso totala grâce ya pesi biso bana tolamukaki na ntongo kino na mwa oyo aza malamu toyoka loyembo oyo ya frère Patrice tambola na mokibi nyonso elobaki nkolo Masiya mokilo ya biso te mokilo ya biso te aza malamu ndeko na ngai aza malamu ndeko na ngai nyonso ekoleka bapasi na kufa ekolanda biso kasi tolanda nzela na Yesu Masiya mikakatano ekoya tolanda Yesu Masiya yango ngai na bino liboso tobanda tokokanga biso na biso mpona kobondela kokumbisa Yesu Masiya oyo asali lisusu ete ngai na bino tomonana lisusu na pokwa na lelo tokokumbisa Yesu Masiya oyo asali na mabota na biso ya solo aza malamu abikisi biso na banzela bamaladi abikisi bana na biso na nzela maladi abikisi biso apesi kimia na bafamille na biso na baproblème apesi solution esengeli na biso liboso kobanda tozala reconnaissant na Yesu Masiya oyo akufela ngai na yo amona pasi mpo na biso tozala reconnaissant ndeko na ngai tobondeli tokangi miso esika tozali oza malamu Yesu Masiya tokumisi yo Seigneur Jésus Christ Nazareth tokumisi yo Nzambe na bomoi mpona bolamu osali mpo na biso Yesu Masiya merci mpona souffle deke opesi biso ya solo tolamukaki na ntongo Nzambe totamboli na banzela kilikili kasi modie mobwa opermettre de suivre tozonga na bandako na biso na kimia yango topesi yo merci Yesu Masiya yango tonetoli bonzambe na oyo yawe na bomoi merci Père de gloire mpona souffle oyo tozwi Nzambe tosombi yango na mbongo te Yesu Masiya kasi ezali se volonté na yo lingi ete tozala nango na pokwa na lelo grâce oyo tozwi Nzambe epesameli moto nyonso te yango tozali reconnaissant mpe topesi yo merci mpo tobandeli mabota na biso Nzambe oekarte badanger na bana na biso na mabota na biso Nzambe na bikamwa na pokwa na lelo tozali reconnaissant na oyo osali na bafamille na biso kumama na yo Yesu Masiya yawe totiki moment exhortation na maboko na yo ntango oyo tolingi toyoka liloba na yo Nzambe molimo mosantu yawe azwa contrôle kati lesika oyo Nzambe yawe bomaki bomoto na ngai Yesu Masiya bobele kombo na Yesu alokumu yawe na moment oyo Nzambe Nzambe na bikamwa oza malamu yawe salela ngai lolongo olingi Nzambe na bomoi ndeko nyonso tokolanda biso na ntango oyo Nzambe totiki na maboko na Yesu Masiya zwa contrôle na biso Yesu oza malamu liloba na lelo Nzambe bakomi elobi ete liloba nebimaka pamba te tika te ntango liloba nekoma Yesu Masiya etushe mitema na biso topesi yo merci mpo toza malamu molimo mosantu topesi kozwa contrôle na ntango oyo na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo amen. Alléluia.
Yesu aza malamu ndeko na ngai. Aza malamu akotikala Nzambe. Lelo lobi libela na libela mosusu azali te. Liboso na Yesu Masiya mosusu aza te. Sima na ye mpe mosusu akozala te. Alalaka te. Azali lelo lobi libela na libela akotikala éternellement ndeko na ngai. Aza malamu. Lelo Molimo Mosantu asungi ngai na bino. Tobala kopartage temi moko kitoko ndeko na ngai. Temi kitoko kitoko kitoko. Molimo Mosantu asungi ete to partage temi oyo. Yango tokokele kofungwa ba Bible na biso. Temi na biso na mokona lelo ndeko eza nini? Toluka liboso bokonzi na Nzambe. Yesu Masiya aza malamu. Temi na biso mokona lelo. Toluka ya liboso bokonzi na Nzambe. Cherchez premièrement le royaume des cieux. Tokofunga la Bible na biso na mokana na Matthieu 6:33. Tofunga la Bible na biso ndeko na ngai na mokana na Matthieu 6:33. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Bakomi na Nzambe lobi ete. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Alléluia. Toluka liboso bokondi na Nzambe pe justice na ye. Pe nyonso te kopesa mela biso na sima. Ndeko na poko na lo motuna etuna melinga na yo. Toluka kanini liboso na bomoi na biso. Tomituna question. Ngai na yo. Toluka kanini liboso na bomoi na biso. Est-ce que toluka kananu bokondi na Nzambe? Ou bien est-ce que totiaka nanu oyo ezali ba préoccupation na biso avant? Motuna etuna melinga na ona ndeko. Cherchons premièrement le royaume des cieux. Ngai na yo. Toluka liboso bokondi ya likolo. Nyonso te kopesa mela biso na sima. Ndeko na ngai. Tokangama na Nzambe. Toluka liboso to s'intéresse nanu na makambo na Nzambe. To s'intéresse nanu na oyo Nzambe biti oyo Nzambe atindela biso na mokili. To s'intéresse nanu na oyo ezali maloba na Nzambe. To s'intéresse nanu na oyo ezali bokonzi na likolo na Nzambe ndeko na ngai. To s'intéresse na biso na mokili oyo te. Yesu alingi biso. To s'intéresse na parole na ye. Yesu Masiya alingi biso. To s'intéresse na service na ye. Yesu Masiya alingi biso. To sala oyo ezali volonté na ye. Yesu Masiya alingi biso. To sala oyo ezali œuvre na ye ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso. Toluka bokonzi na likolo. Yango tozali komona na Matthieu 6:33. Ezali tokoki kobenga ngo ezali lokola devoir moko to règlement moko Yesu Masiya azali kotinda biso tosala. Toluka liboso oyo ezali bokonzi na ye. Nyonso to ekopesa mela biso na sima. Volonté na Yesu Masiya ezali biso toluka elongi na ye. Volonté na Yesu Masiya ezali biso totambola lolenge ya tambolaki na se na moi. Soki tolobi totala ete na Colossien kuna soki tolobi tofongola ndeko tofongola na livre na Colossien totanga na Colossien tofongoli na makomi na Nzambe toluka livre na Colossien soki totangi na Colossien kuna bazo koloba na biso nini Colossien 3D toluka ngo ndeko na ngai eza na motuya toluka Colossien 3D. Colossiens 3D ezali koloba biso etende kolangai. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Ndeko nangai Colossiens ezo koloba biso te. Toluka liboso oyo ezali makambo na likolo. Yango makomi toluka oyo ezali makomi na likolo oyo ezali makambo oyo ezali ya likolo. Et non makambo oyo ezali ya se na moi. Ndeko na ngai
makambo na se na moi oyo oyo nzambe azali koboya biso toluka na se na moi ezali nini makambo oyo nzambe azali koboya biso tosala na se na moi ezali nini ndeko na ngai ndeko Yesu aza malamu mingi Yesu aza malamu mingi makambo oyo Yesu Masiya azali koboya biso tosala na se na mokili oyo ndeko na ngai tobeka na osusu kotala soki totali na Galate 5:19 tokomona makambo oyo Yesu Masiya alingi biso tosala te ndeko na ngai Yesu Masiya ezali na makambo oyo Yesu Masiya alingi biso tosala te alobi na biso to affectionner na makambo oyo ya likolo eno makambo na se na moi oyo makambo na se na moi oyo ndeko na ngai ekoki kozala nini soki tolobi tomeka mpe koenimere yango makambo na se na moi oyo ekoki kozala mbongo tozali komona mbongo ezali koboma bato mbongo mpe ezali mpe kobongisa bato ndeko na ngai babilamba oyo tozali kolata ndeko na ngai ekoki mpe kobomisa bato mpona kolukelamba okele koluka mbongo okele koyiba okosala makambo ndenge na ndenge okele kokota magie mpona koluka mbongo okele kokota ba fetishe mpona koluka mbongo kosala makambo ndenge na ndenge ndeko na ngai ezali makambo na se na moi oyo mpona kolata bilamba okoluka mbongo mbongo ezali mabe ezali mpe malamu ndeko na ngai biloko na se na moi oyo tokomona makambo oyo Yesu Masiya azali kopekisa biso tosala tokomona yango mpe na Galate 5:19 ezali koloba na biso nini ete ivrognerie ezali makambo oyo Yesu Masiya azali kopekisa biso impudicité ezali makambo oyo Yesu azali kopekisa biso ndeko na ngai totanga nanu mokanda wana totanga nanu toluka nanu Galate 5:19 totanga nanu yango ndeko na ngai alleluya Yesu aza malamu alleluya aza malamu ndeko na ngai aza malamu Yesu aza malamu toluka nanu Galate 5:19 po tokoki kokembo eto esenge mpe totanga wana makomi toluka Galate 5:19 totala makambo oyo Yesu Masiya azali kopekisa biso na se na moi motuna epesameli ngai na butu na lelo eske tolukaka bokonzi na likolo to tolukaka nanu makambo na se na bisengo na mokili oyo ndeko na ngai motuna epesameli ngai na se na moi totanga nanu les œuvres de la chair totanga ngo nanu ndeko na ngai tofungoli mokanda na biso na Galate 5:19 alleluya toluki nanu Galate 5:19 Yesu aza malamu ndeko na ngai aza malamu alleluya Galate 5:19 Galate 5:19 ezali koloba na biso nini ndeko Yesu aza malamu mingi Galate 5:19 ezali koloba na biso or les œuvres de la chair sont manifestes ce sont l'impudicité l'impureté la dissolution l'idolâtrie la magie les inimitiés, les querelles, les jalousies, les ammonicités, le dispute, les divisions, les sectes, ndekolangai, oyo ezali, bisengo na se na moi oyo, oyo ezali les œuvres de la chair, oyo Yesu Masiya azali kopekisa biso na Galate ndekolangai, ndekolanga motuna epesameli ngai na yo, eske ngana yo tolukaka nanu bisengo na se na moi oyo ou bien tolukaka bokonzi na likolo tomoni les œuvres de la chair ndeko na ngai b'impudicité ivrognerie baambiance ndeko na ngai yo moto olula ambiance olula masanga olula basi olula mibali ndeko na ngai ezali bisengo na se na moi Yesu Masiya apekisi biso Yesu Masiya alobi toluka liboso bokonzi na ye le reste ekopesamela biso na nsima ndeko na ngai bokonzi na lala ndeko na ngai ezali malamu ndeko na ngai Yesu Masiya azali koloba na biso ete esengeli na biso totambwisa bapense na biso selon volonté na Nzambe totambwisa bapense na biso selon volonté na Yesu Masiya na se na moi totambwisa nzoto na biso selon volonté na Yesu Masiya totika molimo mosantu aguide bapense na biso totika molimo mosantu atambwisa vie na biso totambwisa nzoto na biso na mosuni te ndeko na ngai toluka liboso oyo ezali babienfait na Nzambe toluka liboso oyo ezali babienfait na Yesu Masiya
Yesu Masiya aza bien ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso. Yo ndeko na ngai na poko na lelo nazali kobondana na bolingo na Nzambe. Tango tozali kolamuka na tongo. Tango tongo etanaka ndeko na ngai. Tango journée ezali kobanda ndeko na ngai. Olukaka nanu nini na bapense na biso. Tango tolamuki na tongo. Tokanisaka nanu nini. Kasi ndeko na ngai na poko na lelo. Na ye koyebisa Yesu Masiya alobi ngana yo toluka liboso bokonzi na Yawe. Tango tozali kolamuka na tongo topusana nanu pembeni na Yesu Masiya. Topesa ye nanu merci. Toyoka nanu nini Yesu Masiya atieli biso na mokolo na journée wana. Toyoka nanu oyo ezali Yesu Masiya. Totambwisa nzoto na biso solo volonté na biso moko te. Topusana kopusana pembeni na Nzambe te. Yesu Masiya aza malamu. Soki topusani pembeni na Yesu Masiya akopesa biso oyo tozali koluka. Soki toloki bokonzi na Nzambe akopesa biso nyonso toza nango bosenga. Tokoki nanu kopense nanu bisengo na mokili te sanke topense na Yesu Masiya. Tokoki nanu kotambwisa bomoi na biso te sanke totuna volonté na Yesu Masiya ndeko na ngai. Tokoki nanu kopense nanu te na misala na biso, na ba affaire na biso, na ba voyage na biso, na ba famille na biso, na guérison na biso. Avant to pense nanu na Nzambe. Ndeko na nga na bondana na bolingo na Nzambe. Totia Yesu Masiya liboso na ba affaire na biso. Totia Yesu Masiya liboso na ba vie na biso. Totia Yesu Masiya liboso na ba voyage, na ba projet na biso. Soki totie liboso, oh nyonso toza nango bosenga ekopesa mela biso. Pote ma commune lobi yango. Cherchons premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu, et le reste vous sera donné. Ndeko na ngai, toluka liboso bokondi na Nzambe. Yo olukaka nini? Ngana yo tolukaka nini? Na bomoi na biso. Esenga na biso toluka bokondi na Nzambe ndeko na ngai. Soki toloki na bokondi na Nzambe tokozwa nyonso boza nango toza nango bosenga. Tokozwa bomoi éternel, tokozwa bilamba, tokozwa mbongo, tokozwa ba bénédiction, tokozwa guérison, tokozwa ba solution. Nyonso tu wana soki kaka toluki liboso bokondi na Nzambe. Soki kaka tote Nzambe na première position. Soki tote Yesu Masiya na première position. Ba faire na biso na sima. Voyage na biso na sima. Kolia na biso na sima. Nyonso tu ndeko na ngai ekokokisama lolenge biso tolingi ndeko na ngai. Yesu alingi biso totambola tozala bato na esengo. Yesu alingi biso toservir ye. Alingi te ke souci elata biso. Alingi biso totambola na inquiétude. Alingi biso toadoraka ye, tokumisa ye. Na ba prière na biso tosanjola ye. Netola bonzambe na ye. Tango tozali koadore ye. Tango tokumisaka ye. Tango totevi na biso en ordre. Ndeko na ngai Yesu Masiya asepelaka. Tango tozali kotambola na kobanga Nzambe, Yesu Masiya asepelaka ndeko na ngai. Bapense na biso esengeli ezala tourne na Yesu Masiya. Bapense na biso ekoki kozala tourne na moto te. Bapense na biso kozala tourne na ba famille na biso te. Esengeli bapense na biso na tourne na Yesu Masiya. Na vie conjugale na biso totia Yesu Masiya na kati. Na vie conjugale na biso ndeko Yesu Masiya azali wana. Pote ye azali le fondateur du mariage. Ye nde mutu azali kosunga biso ndeko na ngai. Totia Yesu Masiya na première position. Toluka bokonzi na ye. Toluka bokonzi na Yesu Masiya ndeko na ngai. Soki ete tolobi ete tofungolesa mokanda na Nzambe. Toteli na Psaume 37:4. Ezali koloba na biso ete Psaume 37:4 elobi ete ndeko na ngai. Faites de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Faites de l'Éternel
tes délices, ton livre la vision de Psaume 37, 4. Faites de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Oh, yes, ça m'a la monde de Konangai. Bible a dit qu'on t'a dit ça, souhaité. Total is ensemble. Oh, ils ont dit ma poste na biso, ma problème na biso. Tombe ma problème na biso pas une ensemble. Tombe ma problème na biso, tombe ma maladie na biso pas une ensemble. Tombe ma passe na biso pas une ensemble. Akopesa biso oh mitema na biso za ngo bosenga. Ndeko na ngai, tangu to za kana ba problème. Tombe ma problème na biso pas ya nani. Est-ce que tombe ma pas ya marabout? Est-ce que tombe ma problème na biso? Et pas ina banganga. Est-ce que tombe ma problème ne c'est pas ya nani ndeko na ngai? Oh, Yesu alingi biso ndeko na ngai. Tangu to za kana ba problème. Tombe ma mikumbe pa na Yesu Masia. Tole mbate na prière. Tole mbate ndeko na ngai. Tole mbala prière ndeko na ngai. Totali sa mikumba na mpe pa na Nzambe. Akopesa biso boyo toza na ngo bosenga. Topesa ba supplication na biso pa na Nzambe. Totali sa ba projet na biso pa na Nzambe. Akopesa biso toza na ngo bosenga. Alléluia. Yesu azali malamu. Yesu azabien ndeko na ngai. Aza malamu ndeko na ngai. Oh Jésus. Yesu aza malamu. Toluka bokonzi na ye. Na passage oyo Yesu Masia azali kolakisa biso ndenge ni tokoki komema vie na biso. Ndenge ni tokoki kotambwisa vie na biso ndeko na ngai. Cherchons premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu. Passage oyo Yesu azali kotalisa biso ndenge ni tokoki komema vie na biso. Tomema vie na biso na ndenge loyenge te ndeko na ngai. Toluka na kolia te ndeko na ngai. Toluka nanu bilamba te ndeko na ngai. Toluka nanu oyo ezali bisengo na mokili te ndeko na ngai. Toluka bokonzi na likolo. Yesu Masia azali kotalisa biso awa. Toluka liboso bokonzi na ye. Ndeko, soki toluki bokonzi na ye, nyonso kopesa mela biso na facilité. Soki toluki bokonzi na Yesu Masia, nyonso tokosenga tokozwa. Yesu aza malamu ndeko na ngai. Azali ko interpeller ngai na butu na lelo ndeko na ngai. Yesu Masia azali kotalisa biso ndeko na ngai. Lolenga ni tokoki kotambola ndeko na ngai. Eloko nini Yesu Masia alingi so biso tosala na tena moi oyo. Molimo boso na sugaki. Ete Nzambe alingi biso totambola tena moi oyo lisusu. Ete asungaki ete na nzela na passage oyo tobimisa lisusu. Moi quelque oyo ezali le passage na yo esengi ke Yesu Masia alingi biso totambola na se na moi. Premièrement ndeko na ngai. Eloko Yesu Masia alingi biso totambola ndenge na se na moi oyo. Yesu Masia alingi biso totambola na prière. Partout tokozala ndeko na ngai. Prière eponi esika te. Totambwisa bomoi na biso ndeko tokangama na liloba na Nzambe. Totambwisa na prière ndeko na ngai. Premièrement, eloko Yesu Masia alingi biso tokangama na prière. Ezali pe na makomi ndeko na ngai. Soki tolobi totala ete na 1 Thessaloniciens 5:17 ndeko na ngai. Kuna Bible ezali ko recommander biso prière sans cesse. Ezali ko recommander biso ndeko na ngai. Ezali recommandation. Oh, Yesu Masia atikela biso. Prière sans cesse. Yesu Masia alingi biso tokangama na makambo ezali ya likolo. Affectionnez-vous des choses d'en haut. Ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso tokangama premièrement la prière pe. Soki toza makasi na prière ndeko na ngai. Soki toza basi na mabonde ni bapama na mabonde li ndeko na ngai. Mupepe ko uta na nord, na sud, na est. Ah, Yesu Masia reprotéger biso ndeko na ngai. Tokangama na liloba na Nzambe. Tokangama na prière ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso ndeko na ngai. Toyeba pe ko pardonner. Ya solo ndeko na ngai tozala se na moi. Ba problème ekoya, mikaka toleko ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso to pardonner les uns les autres. Ndeko na ngai toyeba na kolimbisa. Atando kasali mabe, atando kasali yo mabe ndeko na ngai limbisa ye. Aza muninga na yo.
tolimbisa na ndeko na ngai mabe nini oyo ndeko asala yo oyo okoka kolimbisa te ndeko mabe nini oyo ndeko asala biso oyo tokokoka kolimbisa te ndeko tolimbisana tozala na bolingo ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso tozala na bolingo linga moninga na yo lokola milingaka yo moko ndeko soki oyoki moninga na likambo ndeko benga moninga bosolola limbisa moninga ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso ezali eloko Yesu Masiya alingi biso tosala le pardon toyeba na kolimbisana molimo moseto asungaki lisusu ndeko na ngai ete toyeba lisusu na kosolola tina ezali la crainte de Dieu ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso asala mokili oyo totambola na kobanga ye ndenge nini tokoki kotambwisa bomoi na biso na se na mokili tozala bato na losambo tozala bato oyo toyebaka kolimbisa ate moninga asali mabe ndeko na ngai limbisa benga ye bosolola solola na moninga yeta moninga ndeko asali mabe ndeko limbisa moninga tokontinue na maloba na Nzambe tolimbisa na ndeko na ngai totambola na kobanga Nzambe na se na moi oyo totambola na kobanga Nzambe la crainte de Dieu. Merci ndeko. La crainte de Dieu ndeko na ngai totambola na kobanga Nzambe. Bible ezali recommandé biso marchez selon le Saint-Esprit afin que vous n'accomplissez pas les désirs de la chair. Ndeko na ngai totambisa bomo ina biso selon molimo mosantu. Totika te baposo na nzoto domine biso. Totika te bisengo na mokili domine bomo ina biso. Totambisa bomo ina biso selon volonté na Nzambe. Tokima mabe. Tokima masumu ndeko na ngai. Yesu Masiya asepelaka na masumu te. Yesu Masiya asepelaka na moto na masumu te. Ah ndeko na ngai. Ndeko na ngai. Tobo ya mabe. Linga moninga lokola omilingaka yo moko ezali parmi recommandement de 10 recommandement oh Jésus aza malamu ndeko Yesu Masiya alingi biso Yesu Masiya alingi biso tobongola mitema ndeko na ngai litoma nini kotambola na mabe na sala mokili mokola Yesu Masiya akoya akotuna na sala mokili oyo atindaki biso po tosalaka mabe te Yesu Masiya atindaka biso po toyinga baninga te Yesu Masiya atindaka biso po tosala oyo ezali volonté na ye lo ndenge ye atambolaki na se na mokili oyo Yesu Masiya alingaki biso Nzambe alinga biso ndeko na ngai atondisamaka na bolingo yango atindaka mwana na ye moko Yesu Masiya kokita na se na moi kokufela ngai na yo na se na mokili oyo ndeko na ngai tolata bolingo oyo Nzambe atindaka mwana ne na se na mokili biso tolata yango ndeko na ngai tozala na bolingo totambola na kobanga Nzambe tokomi na ntango na suka Yesu Masiya azali koya ndeko bongwana tobongola mitema ndeko tobongola motema totambola na kobanga ye totambola na vie ya sainteté à quoi c'est bon kozwa nyonso ya mokili tobungisa oyo ezali bomoi na biso ndeko na ngai eza pasi mpe mawa ndeko na ngai tobungisa kondima na biso mpona bisengo ya mokili Yesu Masiya aza malamu susi na Yesu Masiya ezali ete tobongola kaka mitema susi na Yesu Masiya ezali ete toyamba Yesu Christ lokola Seigneur pe sauveur na biso totia ye na première position cherchons premièrement le royaume des cieux susi na Yesu Masiya ezali ete totia ye liboso totia ye na baprojet na biso to inclure Yesu Masiya na baprojet na biso oza na projet bondela Yesu Masiya Nzambe nalila banda projet songolo kasi na mayele na ngai nakoki te natie yo liboso baprojet na ngai apesanga mayele kambanga Yesu Masiya na projet oyo naza kobanda
ete tango na kobanda projet oyo ezala projet oyo ekozala malamu mpona ntina bomoi na biso mpe mpo esunga mpe bandeko ndeko na ngai tango ozali kosala likambo tia nzambe première position tokomona baouverture ya babénédiction tokomona ouverture ya babénédiction ndeko na ngai molimo mosanza asungaki lisusu ete yesu masiya na quatrième première fois ezalaki tokangama na prière deuxième elingo bate to savoir pardonner troisième ezali ete totambola na kobanga nzambe ndeko quatrième mpe elingi koloba biso ete tovaincre tentation ya solo tozotambola te na mokili oyo ndeko batentation ekoya batentation ekoya ndeko na ngai kasi yesu masiya apermetaka tentation na bomoi na biso te yesu masiya azali kopermetre te biso tokwea na tentation kasi soki tentation ye ndeko na ngai soki tentation ye yesu masiya akoprepare biso akoepargne biso na batentation moyini satana mpo te ye asepelaka te tokwea mpo te ye asepelaka te bibelo bie ete asepelaka na moto na masumu te kasi alingi biso tobongola mitema ndeko na ngai na se na moi oyo ndeko na ngai toluka liboso bokondi na nzambe toluka liboso bokondi na nzambe ndeko na ngai yesu kristo azali malamu yesu kristo azali malamu ndeko na ngai jésus aza malamu ndeko na ngai soki totali ete yesu masiya na se na mokili oyo alingi biso tokonfese masumu na biso ndeko tokonfese ndeko ndeko na ngai yesu alingi biso totambola na mabe te ndeko na ngai totambola na koyinana te totambola na koyinana te totambola na kobomana te ndeko na ngai yo ndeko oza koyoka nga na pokwa na lelo ndeko oza koyoka nga na pokwa na lelo ndeko na ngai toluka liboso bokonzi na likolo yesu masiya alingi tosukola mitema na biso yesu masiya alingi biso totambola na kobanga ye yesu masiya alingi biso tokangama na prière yesu masiya alingi biso tovaincre oyo ezali batentation moyini satana yesu masiya alingi biso ete tokonfese masumu na biso mpo te bible elobi na biso ete il est juste pour la pardonner si nous confessons nos péchés ndeko na ngai bible ezali koloba na biso ete si nous confessons nos péchés il est juste et fidèle pour nous pardonner ndeko na ngai yesu masiya alingi biso totatola soki totatoli na minoko na biso aza capable ya kolimbisa biso aza capable ya kopardone mpe asukoli mitema na biso mpe soki apardone biso tozonga lisusu na mabe te tozonga lisusu na koboma te tozonga lisusu na kindoki te tozonga lisusu na vie ya fetishi te tozonga lisusu na vie ya magi te tozonga lisusu na vie ya koyina moninga te tozonga lisusu na vie ya kotonga te tozonga lisusu na bavie ya bambiansi te ndeko yesu masiya alingi biso toluka liboso oyo ezali bokonzi na ye ndeko na ngai na pokwa na lelo olukaka nani liboso na bomoi na yo na ngai ndeko tolukaka nani ndeko na ngai yesu masiya aza malamu yesu masiya alingi biso yesu masiya azali koprometre biso makambo ya kitoko alingi biso totambusa bomoi na biso na se na moi oyo ndenge ye atambolaki po te ntango masiya azalaki kokola atambolaki na sagesse na stature ndeko na ngai totambola lolenge yesu masiya atambolaki na se na mokili toluka liboso ezali bokonzi na ye tosenga sagesse na nzambe kati na bomoi na biso tosenga esprit ya discernement mokili ekomi mabe ntango ekomi mabe ndeko na ngai rachetons le temps ndeko na ngai mikolo ekomi mabe yesu masiya aza koya akuta biso na kati na liloba akuta biso mitema eza prepare akuta biso na kati na mabondeli bisengo na mokili eza na suka te bisengo na mokili eza na litomba te ndeko na ngai tosepela kati na yesu ambiasi kati na yesu ezali esengo ndeko na ngai ambiasi kati na yesu masiya ezali malamu ndeko na ngai
ambiance kati na Yesu Masia ezali kitoko ndeko na ngai na lola bisengo na lola oyo tozali komona ndeko na ngai eza bisengo te kasi na lola bisengo ndeko na ngai bisengo etondi na lola kasi biso tokokota na lola soki tokotosa maloba na ye ndeko na ngai Yesu Masia ndeko na ngai alingi biso lisusu ete donc respecter oyo ezali 10 commandements na Yesu Masia les 10 commandements ndeko na ngai tokokisa 10 commandements na se na mokili oyo totambola respecter 10 commandements oyo Yesu Masia atikela biso respecter 10 commandements ndeko na ngai tokomona 10 commandements na mokanda na Exode 21-26 soki tofongoli ndeko na ngai tokomona les 10 commandements de Dieu totambola selon les 10 commandements de Dieu soki totamboli selon les 10 commandements de Dieu tokomona bisengo na lola ndeko na ngai affectionnez-vous des choses d'en haut ndeko na ngai toluka liboso bokonzi na likolo toluka liboso bokonzi na likolo ndeko na ngai bokonzi na likolo Yesu aza kosenga na biso tosalela oyo ezali les 10 commandements soki tosalela les 10 commandements de Dieu ndeko na ngai tokomona oyo ezali bisengo na lola Yesu Masia aza kotinda biso kaka kolia te oui kolia eza bien kolata mpe eza nango bien mais wana ezali baaccessoire na se na moi ezali baaccessoire mpo mokolo tokokufa ndeko na ngai tokokende na bilamba te am kaka moto ekobima kati na biso yango esengeli tonourrir nde intérieur na biso ndeko esengeli tonourrir kolia na biso ezala mitema na biso bilia na biso ezala la parole de Dieu bilia na biso ezala liloba na Nzambe litoi na biso esengeli eyokaka mingi oyo ezali liloba na Nzambe po te makombe elobi ete la parole de Dieu vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu litoi na biso esengeli toyokaka mingi liloba na Nzambe tokangama na maloba na Nzambe ndeko na ngai torespecte oyo ezali les 10 commandements de Dieu Yesu Masia aza malamu Yesu Masia soki tokokisi biloko oyo ndeko na ngai ezali biloko oyo Yesu Masia aza korekomande biso tokokisa na bomoi na biso mpona kosukisa ndeko na ngai tokoki kofungola mokanda na biso na Galate 5:22 kuna mpe lisusu tokomona oyo ezali bafui ya Saint-Esprit oyo Bible ezali korekomande biso tokoki kofungola mokanda na Galate 5:22 Alléluia Yesu Masia aza malamu Yesu Masia aza malamu Yesu Masia aza malamu ndeko na ngai Galate 5:22 toluki Galate 5:22 na kombo na Yesu Alléluia Alléluia ndeko na ngai Galate 5:22 kuna ezali koloba biso ete mais les fruits de l'esprit c'est l'amour la joie la paix la patience la bonté la bénité la fidélité la douceur la tempérance la loi n'est pas contre ces choses Alléluia tomoni bafui ya Saint-Esprit ndeko na ngai eske bafui oyo nyonso totangi eza kati na yo ndeko ngai na yo tosala effort torespecte Galate 5:22 oyo Yesu Masia azali korekomande ngai na yo ya solo ndeko na ngai tentation koya ekoya ndeko na ngai me Bible elobi na biso ete tokima tentation ndeko na ngai tokima soki ndeko aza kolukela okoya na tentation yeba ndenge okokima ndeko na ngai senga nzambe mpe to esprit ya discernement pour comprendre oyo ezali tentation ou pas tosenga na nzambe esprit ya discernement kasi tolinga bandeko na biso totalisa bandeko na biso nzela na Nzambe Galate 5:22 bafruit de l'esprit esala misala kasi na bomoi na biso ndeko na ngai
esala misala kati na bomoi na biso ndeko na ngai. Oh, nzambe alingi biso. Ngai na yo tosala effort. Ngai na yo tosala effort ndeko na ngai. Galate 5 22 vanda na mitema na biso. Tokima mabe. Soki moningo mona zo lukelo mabe, talisa ndeko na ngai. Talisa ndeko na ngai ya solo kotoyo, ozotambola mabe. Ya solo kotoyo, Bible epekisi totambola bo totambola boy. Ndeko na ngai, tokima mabe. Tokima mabe. Fuya cet esprit. Eva na kati na mitema na biso bolingo. Tozala la bolingo. Totambola na la joie. Ah, azama la ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso. Yesu Masiya alingi biso. Yesu Masiya azama lamu. Recherchons premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu. Ndeko to luka liboso justice na Nzambe ndeko na ngai. To bisa la justice biso moko te. To bisa la justice biso moko te ndeko na ngai. To tsheba bien personnel na biso liboso te. To mikati justice biso moko te. Ngai fona tambusa bomoi na ngai moko te. Lokola na juboye ngai moko fona tambusa boye. Lokola na moni tango na lelo. En tout cas, lelo fona kene teka max. Lelo fona kene boye. Lelo na fona sala boye. Lelo fona kene shopping. Lelo fona sala boye. O mikati justice ya programme yo moko. Est-ce que totuna ki volonté na Nzambe? Est-ce que tosala ki na Nzambe te Yesu Masiya kambanga na tongo na lelo. Na lingi lelo na kene boye. Na lingi lelo na sala shopping. Na lingi lelo na sala projet songolo. Yesu kambanga na projet wana. Ndeko tomikata justice biso moko te. Soki tomikata justice biso moko, toko écarté. Toko écarté. Oyo ezali la vie na Nzambe. Toko écarté pembeni na Nzambe. Po tezelo kwa tomisali justice biso moko. Tomisali ba programme biso moko, ba projet biso moko. Sato tcha Yesu Masiya na kati. Ezelo kwa tomikati pe justice biso moko. Kasi soki to tcha justice na Nzambe liboso. Problème nyonso koyela biso. Tosengi ete Nzambe katela biso likambo. Opo te ezali juste et fidèle. Ezali le vrai justicier. Tango ba problème koyela biso. Tango mikakatolo koyela biso. Tosengaka toujours justice na Nzambe. Tosengaka Yesu Masiya akata likambo na biso. Po te ezali avocat na biso. Tosengaka toujours justice na Nzambe ndeko na ngai. Tozala dominer dans ma propre justice na biso moko te. Totika Yesu Masiya asala justice na bomoi na biso. Totika Yesu Masiya atambwisa bomoi na biso. Totika Yesu Masiya akamba bomoi na biso. Asala justice asala justice na bomoi na biso. Asala le vrai justicier na bomoi na ngai na yo ndeko na nga. Pote babengi ye azali avocat pembeni na papa. Tango ba problème yelaka biso. Tango tobondelaka ye azalaka avocat memaka mikumba na biso epai na papa na biso Nzambe. Yango ndeko na ngai. Esenge na biso to obéir na Yesu Masiya. To obéir na ba bien personnel na biso te. To salano ezali ba poste na banjoto na biso te. Nyonso te koleka. Nyonso ekotikala. Mais liloba na Nzambe ekotikala. Yango wana tomikataka justice biso moko te. Toloba teke lelo nga na sina zwi na mikoki na ngai po na ngai esuki wana. Ndeko na nga na yebisi biso ke esuki wana. Yesu Masiya nde mutu akoloba na bomoi na biso. Kasi biso soki tozwi lelo tolie topesa Nzambe merci. So tozwi tolati topesa Nzambe merci. To ba Yesu Masiya merci po te tolati po te tolie. Tomikata justice biso moko te. Azama malamu na bomoi na biso. Alingi biso to tient la première position. Alingi biso to tient ba bien na biso personnel. Na ba projet na biso to inclure ye na kati. Ya zala liboso. A guider ba projet. A guider ba vie ya bana na biso. A guider ba vie ma bota na biso. A guider ba église na biso. A guider biso ndeko na ngai. Yesu Masiya azama malamu. Azama la ndeko na nga. Yo ndeko fami na ndako.
Yo ndeko lemba. Na bondele na bolingo na Nzambe. Makambo na mokili alembisa yo te. Zonga na lingomba na yo ndeko na ngai. Soki poza na esika kosambela te ndeko na ngai. Te invite na église la puissance divine. Soki eza na esika kosambela te ndeko na ngai. Te invite na lingomba la puissance divine. Ndeko yaka kosangana na biso ndeko na ngai. Yaka kosangana na biso. Yo muto eza na esika kosambelaka te. Yo muto lembi na ba problème. Ndeko. Mokolo Yesu Masiya akoya. Akotuna yo vandaki na ndako mpona nini. Ndeko kolemba te. Ba problème na mokili lembisa biso te. Ba problème na mokili lembisa biso te ndeko telema. Kele ko bondela. Bible lobi ete toluka bokondi na Nzambe toluka Yesu Masiya. Ndeko ya solo lobaka na bondela na ndako. Eza mabe te ndeko na nga. Okoloba ete ngana bana na mobali to bondela na ndako. Eza pe mabe te pote Bible lobi ete Église ya liboso ezali libota lolo na kati ya ndako. Kasi makomi pe lobi esika mibale pe mibale misatu basangani kosangana pepe na bandeko na kati na lingomba ezali pe su malamu koleka ndeko na nga. Pote libondeli ya ngai na ya ndeko ekosala force ekosala unité moko yango ekosala te totombola topedisa susu bakoni pote onuzo tokosenga tozwa yango ndeko na ngai. Na bondelo na bolingo na Nzambe kofana na ndako te. Soko eza na esika kobondela te ndeko na ngai tobondeli yo. Landa biso na lingomba la puissance divine. Ko epai wapi tozali kokumisa Yesu Masiya. Epai wapi tozali kosanjola Yesu Masiya ndeko na ngai. Yesu Masiya aza malamu. Yesu Masiya alingi biso ndeko na ngai. Ndeko tokomi na suka ya exhortation na biso. Nazali kosenga ngai na yo. Yesu Masiya apesi biso vie. Yesu Masiya apesi biso bomoi oyo. Esengeli te regard ya ngai na yo. Et tourner vers ye. Ndeko, totalela bato na mokili te. Bato na mokili bako décevoir biso ndeko na ngai. Totalela Yesu Masiya. Regard na biso tsengeli te la fixer. Epai na Yesu Masiya. Epai wapi ya alonga nyonso, alonga malade, alonga pauvreté, alonga malédiction, alonga nyonso tu ndeko na ngai. Alonga nyonso tu ezali ya mabe. Pote biso tozwa guérison, tozwa bénédiction,